Shalom, shalom, peuple de Dieu, mes bien-aimés dans le Seigneur. Je suis votre sœur Promedi Kanda. Je suis la servante de Dieu par la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ. Partout au Boza Kolandangaï, que la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ soient votre partage. Mes bien-aimés, nous sommes dans la présence de Dieu. Sans plus tarder, nous allons inviter ensemble. Tozo bondela tozo recommander programme na biso journal lelo na maboko na Nzambe yemoko atambwisa biso du début jusqu'à la fin to bondeli au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Yahweh, merci pour la grâce et opportunité au pesi biso ko se présenter lisusu na présence na yo Nzambe. Yahweh to sengi miséricorde na yo Nzambe likolo ya vie ya moko na moko o to ye liboso na yo. Tikete makila na yo Yesu Masia. Et qu'on purifie et qu'on sanctifie vie à mon corps, on fait que tout ça agréable liboso na yo Nzambe. Et mon lit mon sang tout au bel lieu na moment oh. Si que te yondo au régner na vie à mon corps, si que te yondo au disposer corps âme esprit à mon corps na présence na Nzambe. Y avait to telemeli nyonso ya distraction. To bengani nyonso ya envoûtement. Tout esprit contraire de ta volonté, Seigneur. Oh, nous sommes confesser Seigneur, Seigneur Jésus. Te repousser en mosika, te détruire puissance nango, te anéantir misa nango, et c'est là au nom puissant de Jésus-Christ. Yawe na sengi reine na yo na moment o na vie ya moko na moko. Sikete loboko na yo Nzambe na lola. Esembola na vie ya moko na moko. Pona ko bimisa biso na maboko ya batu mabe. Pona ko délivrer ba famille na biso au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur, merci parce que tu es na présence na yo Nzambe to kozonga te lolenge to yaki. Zwa na yo lokumu Nzambe tikete yo no tambu sabiso bandeliki no suka ya programme o na nguya na yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Que Dieu vous bénisse vraiment mes bien-aimés dans le Seigneur. Nzamba pambola yo pour la disponibilité na yo. On s'est disposé na présence na Nzambe. Yeba ke okozala dessus te parce que okozonga te lolengo yaki. Mais bien aimé, côté la état aux alangote, côté la condition aux alangote, quelque chose aux malade, quelque chose aux a problème, quelque soit aux a inquiétude, yeba ke na présence na Nzambe okozonga te lolenge oyaki. Avant aussi sa programme Oyo, il y a un miracle qui va se produire dans ta vie et tu vas témoigner la grandeur de l'Éternel. Mais bien aimé, tout ça toujours qu'on continue na programme na biso otolobaki 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes. Et ça programme o Nzambe a recommandé ki biso to pousse en présence na ye na nzela ya mabondeli parce que Nzambe moko azui décision ya ko libérer ba vie na biso na maboko ya batu mabe, ya ko délivrer ba famille na biso na maboko ya batu mabe o baza animé par des mauvais esprits o diable aza ko utiliser bango pour na ko détruire ba vie na biso pe ba famille na biso. Yango na sengi na yo mes bien-aimés, yo ozo la ngai pour la première fois na sengi na yo o s'abonner na chaîne na biso affranchi par Christ pour ozo ba notification ya ba programme nyo surtout ndenge Nzambe azotambwisa biso. Et partager pe vidéo pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ pour et permettre pe bande comme sous ba ko rejoindre biso na kati ya programme oyo ensemble to belela Nzambe to bondela Nzambe po ete Nzambe a délivrer ba vie na biso pe mabota na biso na maboko ya batu mabe. Sans plus tarder mes bien-aimés, tozu ba Bible na biso tozo tanga liloba na Nzambe. Toza na livre ya Exode chapitre 2. Tobandi na 15e verset, j'ai lu la parole de Dieu. Pharaon apprit ce qui s'était passé et il cherchait à faire mourir Moïse. Mais Moïse s'enfuit de devant Pharaon et il s'arrêta. Mais Moïse s'enfuit devant Pharaon et il se retira dans le pays des mendiants où il s'arrêta près d'un puits. Les sacrificateurs des mendiants avaient 7 filles. Elles virent puiser de l'eau et elles remplirent les auges pour abreuver le troupeau de leur père. Le berger arrivèrent et les chasseurs. Alors Moïse s'éleva, prit leur défense et fit boire leur troupeau. La parole du Seigneur. Oui, mais bien aimé, tout ça toujours qu'on continue na message na biso o Nzambe apesaki biso o tozolobela histoire ya ba hébreu peuple Israël ndenge bakotaki na captivité na kati ya Égypte.
Et programme eleki me bien aimé tolobelaki ndenge nini Moïse malgré akolaki na ndako ya Pharaon mais tellement ayebaki origine na ye azalaki hébreu ezalaki na mukolo akendaki ko rendre bandeko na ye visite et amonaki comment égyptien oyo bandaki ko maltraiter to ko torturer ndeko na ye ya hébreu et lokola molimo na Nzambe ezalaki kati na Moïse asepelaki na acte wana te et atelemaki ko défendre ndeko na ye ya hébreu esalaki que Moïse abomaki égyptien wana. Et liloba na Nzambe me bien aimé touti kotanga na moment oyo Bible etalisi biso tangu Pharaon à apprendre que Moïse abomi égyptien pour na ko défendre ndeko na ye ya hébreu Bible Pharaon akomi kolukisa Moïse na likanisi ya koboma Moïse parce que Pharaon a compris que Moïse aza contre acte au égyptien baza ko sala a compris que Moïse aza ko sepela te na loi be ordre o ya tiaki en fait que ba égyptien banda ko maltraiter ba hébreu yango sala que Pharaon a se levé a luka ko boma Moïse et Nzambe na bolingo na ye lokola za Nzambe a permetaki te Pharaon a boma Moïse et yango sala que Moïse a s'échappaki a ko se retrouver na mboka ya mendiant mais bien aimé dans le Seigneur. Ngai na yo me bien aimé otondimela Yesu Masia lokola nkolo mokonzi pe mobikisi na bavi na biso nde Nzambe apesanga na yo pouvoir pe autorité ya ko défendre mabota na biso et na lisungi ya molimo na Nzambe me bien aimé dans le Seigneur nde molimo na Nzambe et sosolisa biso que acte nyonso tout o ezali contraire ya volonté na Nzambe o ezali injuste bien aimé dans le Seigneur molimo mon sang tunda sosolisa biso pe apesa biso nguya ya kotelema pe ko condamner ba acte wana et na travers ya prière ya ngai na yo me bien aimé yango nde sala ke tozo défendre bandeko na biso à travers ya prière ya ngai na yo me bien aimé nde mabota na biso ezozala sauver et nalingi na yebisa yo na moment oyo me bien aimé yebaka ntango yo telemaka ozobondela mpo na libota na yo yebaka bokonza molili ezosepela te. Pharaon a sepelaki te parce que a comprenaki que Moïse aza prêt ya kobebisa misala na ye aza prêt ya kokwisa ordre na ye aza ko contredire ba acte wana o ba Égyptien bandaki kosala o ye Pharaon apesaki bango ordre wana bokonza molili me bien aimé ekoki kotika ngai na yo te tant que toza kotelemela misala na bango mabe tant que toza ko condamner ba acte na bango. Et c'est ça la vie de chrétien mais bien aimé ngai na yo nde tondimela Yesu Masia na ba vie na biso toza na combat permanent combat o toza na yango ya kotelema kobunda contre monguna ya kobebisa misala na ye et à chaque fois tokobebisa misala na ye akotika ngai na yo kimia te et lokola toza na Nzambe aza na bomoi lokola toza na Nzambe aza le tout puissant Nzambe wana akotika biso te bokonza molili et faire périr biso akolivre biso te na maboko ya Pharaon akolivre biso te na maboko ya banguna parce que toza ko défendre kombo na ye parce que toza ko pratiquer justice parce que toza ko sala kaka o eza volonté na ye et toza ko contredire misala ya monguna o Nzambe a permetaki te Pharaon boma Moïse mais bien aimé Nzambe wana ako permettre te bokonza molili et ako simba ba vie na ngai na yo ako permettre te bokonza molili et ako atteindre biso pour faire périr biso ako permettre te tozwa na mitambo na bango me bien aimé parce que Nzambe ngana yo tozobelela aza na nguya pe aza le maître des temps et des circonstances soki Nzambe alobi non mutu alobaka oui aza te et me bien aimé dans le Seigneur liloba na Nzambe etalisi biso malgré Pharaon abandaki koluka kobomisa Moïse akimaki mais yango et empêchaki Moïse te a continuer mission na ye o azalaki nango même si akendaki ko se retrouver na mboka ya mendiant mais azalaki toujours ko continuer mission na ye ya ko telemela ba acte ya mabe et tangu bana basi o bana ya sacrificateur baki kotoka mai bien aimé Bible lobi na biso tangu berger aye koluka ko benga na bango pour empêcher bango bazwa mai et Moïse atelemaki mpona kodéfendre bana basi wana atelemaki mpona kodéfendre bango me bien aimé ngai na yo bana na Nzambe influence ya monguna e arrêté biso te kosala mission na Nzambe bagrimance ya banguna epekisa biso te totelema mpona kodéfendre libota na biso
parce que mission on nzambe apesi nga na se na moi yango wana eza ya kobebisa misala na satana, eza ya kokondane baakti ya mabe, eza ya kodefendre bandeko na biso, ya kobondela mpo na mabota na biso. Tokotika te monguna aya kosasa libota na ngai na yo, tokotika te monguna aya kodétruire bafamille na biso, parce que molimo na nzambe kati na biso apesi biso pouvoir pe autorité et influence mon côté ya monguna et ko faire taire biso, parce que nzambe o biso toza na elongo aza le tout puissant, aza likolo na nyonso, aza na nguya na nzambe eza kati na biso, eleki nguya o bandoki ya libota baza ko utiliser, eleki puissance o ba gens en ténèbres baza ko utiliser pona ko détruire ba famille na biso. Nguya na nzambe kati na biso yango nde kolongisa ngai na yo. Mais bien aimé, muta pekisa yo te ko accomplir mission na nzambe na libota na yo. Biso bana na nzambe na se na moi oyo toza na mission. Mutu nyonso aza na mission na ye nzambe apesa ye. Mutu nyonso aza na mission na ye. Esengeli ngana to accomplir yango. Peu importe combat oyo ekoki ko s'élever, mais bien aimé, toza na nzambe aza na bomoi. Nzambe permetaki te Pharaon aboma Moïse. Pharaon s'échappaki. Ngai na yo pelelo. Tozo belela nzambe. Bien aimé dans le Seigneur. Pharaon akenaki et Moïse akenaki kozwa refuge na ye na mboka ya mandian. Esika akenaki kozwa refuge. Esika akenaki kokima po s'échapper na maboko ya Pharaon. Esika akenaki kobombama po Pharaon asimba ye te. Mais lelo me bien aimé dans le Seigneur, ngai na yo tozaka ka nesika moko o tokoki kobombama po bokonza molile simba ba vi na biso te. Tozaka ka nesika moko o tokoki kozwa refuge na biso, c'est dans la présence de Dieu me bien aimé. Na présence na nzambe nesika o tokobombama po bokonza molili et atteindre biso te. C'est dans la présence de Dieu, mes bien-aimés, la sécurité. Oh, la Bible nous dit dans le livre des Psaumes 91, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Oh, j'ai dit à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse. C'est l'Éternel qui est le seul refuge de ma vie, mes bien-aimés. Toza nesika otokokima te. On a un moment au monde à mon lit était contre biso pour na ko faire taire biso et empêcher biso to bebisa misala bango na kati ma bota na biso. Toza nesika moko ongai na yo tozo kimila lelo. C'est dans la présence de Dieu. Yango na sengi de yo me bien-aimé. Na moment o tozo mata na présence en Nzambe. Na sengi na yo na moment o me bien-aimé zala concentré. Zala concentrer la présence na Nzambe, parce que nous allons invoquer la présence de Dieu. Yenda za refuge na biso, yende protection na biso. Et si ka otozo bomba mela na moment oyo, po bokonza molile simba biso te, c'est dans la présence de l'Éternel. Yende bouclier na biso, yende forteresse na biso, yenda kosala ke to échapper na mitambo banguna. Yenda kosala ke banguna ba atteindre ba vie na biso te. Pour toza na mission il faut to accomplir. Mission na ngai na yo ko suka na nzela te. Muta ko faire taire biso te. Muta ko arrêter biso te. Toko koma kino na suka. Toko koma kino to ko accomplir mission on nzamba pesa biso na kati ya mabota na biso. Nguya moko te ya bokonza molili ko arrêter biso. Mais bien aimé na moment o banda ko se disposer. Banda ko pambola nzambe. Yebisa Seigneur merci. Pour te liloba na yo et ko fortifier nga ete ata bokonza molile ko telema e ko kitisa ngai te e ko kangisa nga munoko te na ko arrêter te ko belela justice na yo na kati ya libota na nga na ko arrêter te ko détruire misala ya ténèbres na kati ya libota na nga ata Pharaon ko telema pona ko luka ko faire périr nga. Tu es le seul oh yo koki ko protéger vie na nga ozali le seul oza bouclier ya vie na nga banda ko bondela me bien-aimé pambola nzambe po ete liloba na yo eyende ko fortifier biso liloba na yo nzambe na lola e ko pesa biso assurance e ko pesa biso courage et tata bokonza molile ko luka biso ba ko atteindre biso te to ko échapper na mitambo la bango. Alléluia. Oh me bien-aimé banda ko pambola nzambe yebisa Seigneur merci po ete nazwi lisusu assurance nazwi lisusu espoir nazwi lisusu force ya ko telema ko continuer mission oyo pesa nga ya ko défendre libota na nga pe ya ko condamner misala ya molili. Alléluia. Au nom de Jésus.
Yenda za nzambe na biso. Ona bengaka yo yaya. Yaya balekebele Yesu yozali. Kolo na ngai. Ngai na bengaka yo papa. Papa ya banebele Yesu yozali. Kolo na ngai. Masia na bengaka yo elombe. Liboswa bitumba nanga Yesu yozali. Yaya yo elonga nanga na yemba Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh yozali. Kolo nangae na yemba Yahweh, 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 Yahweh yozali. Kolo nanga. Mais bien aimé dans le Seigneur, liboso ya Pharaon tozaka kanesika moko otokobombama. Liboso ya Pharaon tozaka kanesika moko otokokimela. Banda koyebisa nzambe. Loba na ye papa na ye pai na yo. Yonde refuge nanga. Na ye pai na yo. Yonde secours nanga. Yonde protection nanga. Na ye kobomba manase na mapapu na yo. Poete assurance nanga. Eza na présence na yo. Banda koyebisa nzambe me bien aimé. Yebisa nzambe. Toza netika otokokima te. Soki Moïse akendaki ko se retrouver na mboka ya mandian. Ngai na yo me bien aimé, toye na présence na ye, toye ko bomba manase na mapapu na ye, toye ko bomba manase na mapapu na ye, toye ko pesa ba vie na biso na maboko na ye. Nani akoki ko botola oye simba mi na maboko na nzambe? Nani akoki ko simba ba vie na biso soki nzamba sibi yango? Ona moma o me bien aimé, yebisa nzambe, yende refuge na yo, yende protection na yo, yende défenseur na yo, yebisa nzambe, na moma oyo, na nguya na ye, yo échappé na motambo ya banguna, na moma oyo, na nguya na nzambe, o échappé liboso ya Pharaon, o bokonza molili o etelemi, eza koluka ko faire périr yo, po bazwa moyen ya ko continuer mission ya bango na kati ya libota na yo, yebisa nzambe, yo kufa na maboko ya Pharaon te, okokufa na maboko ya bandoki ya libota na yo te, okokufa na maboko ya bajon et ténèbres te, parce que l'Éternel des armées, il est le tout puissant. Yenda simba bombo na yo, yebisa nzambe vi na nga na maboko na yo, Yesu vi na nga na maboko na yo, yo noza le seul protecteur, yo noza défenseur na nga, otango bokonza molili etelemi pona ko faire périr nga, Yesu Masia telema, talisa nguya na yo, na kokufa te na maboko ya bokonza molili, moto moko te akoya kobotola bomoi na nga, o esimba mina maboko na yo. Alléluia. Oh merci Seigneur Jésus, merci Seigneur. Oh la puissance de Dieu est en train de couvrir ta vie maintenant. Nguya na nzambe ebandi ko zipa bomoi na yo, nguya na nzambe ebandi ko zipa ndako na yo. Nani akoya kokota, nani akoya kokota na vie na yo, nani akoya kosimba vie na yo, nani akoluka faire périr yo, parce que la puissance de Dieu na moment o eza ko couvrir bomoi na yo. O bomoi na yo simba mina maboko na nzambe moko takoya ko botola yo, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. On a moment o me bien aimé tozo bondela na makasi na ngana yo tokoka keloko te, eza kaka na lisungi ya molimo na nzambe, kaka na nguya na nzambe nde tokokoma kino na suka émission o nzambe apesi biso pona ko défendre mabota na biso, pona ko justifier bandeko na biso. Ba moment o me bien aimé banda ko bela nguya molimo na nzambe, yebisa molimo mosantu apesa yo force, yebisa molimo na nzambe atondisa yo na nguya, apesa yo courage. Quelle que soit influence, tout va grimace, ya banguna, et l'eau comment que faire taire yote, o telema par la puissance du Saint-Esprit, o telema na nguya na nzambe, o continuer mission na yo, o atteindre objectif na yo, ya ko défendre pe ko libérer libota na yo, na maboko ya batu mabe, o banda ko bonde la me bien aimé, oza Moïse pona libota na yo, oza Moïse, o ko se terre te,
okokita te, moto arrêter mission na yo te, moto empêcher mission na yo te, parce que l'esprit de Dieu azo banda kolatisa yo na nguya, banda kobela molimo na Nzambe, molimo mosantu nde mosungi na biso, molimo mosantu abanda kosunga yo po accomplir mission na Nzambe na kati ya libota na yo, po accomplir mission na Nzambe na entourage na yo, po osala o eza volonté na Nzambe. Belela molimo na Nzambe atelemisa yo, onani akokitisa yo, nani akokanga yo monoko, parce que tu reçois maintenant l'esprit de Dieu, l'esprit qui donne la force, l'esprit de Dieu. Yenda zo peso pouvoir, azo peso autorité, azo peso nguya, oko arrêter te, muta ko arrêter te, oza tambola na molimo na Nzambe, oza conduit par l'esprit de Dieu, oza dirigé par l'esprit de Dieu, nguya na Nzambe ndeza ko sunga yo, ezo tambwisa yo na moment o, ndeza ko soutenir yo et oko atteindre objectif na yo, oko délivrer libota na yo, na nzela na yo, libota na yo ko za la délivrer, na nzela na yo, ba vie ya batebele ko kangolama à travers ba prière na yo. Belela molimo na Nzambe apesa yo nguya, apesa yo makasi, eloko moko te lembisa yo, eloko moko te décourager yo, eloko moko te kitisa yo. O belela molimo mosantu apesa yo makasi ya sika, abanda ko renouveler makasi ya sika kati na yo, o telema lisusu na nguya molimo na Nzambe pona ko appliquer justice pe ko condamner misala mabe ya Satan na kati ya libota na yo. Alléluia, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus. Mais bien aimé, à chaque fois to belle la Nzambe, Nzambo ana lito na eza makasi te, azo yo kama bonde li na ngai na yo. Et na moment oh mes bien aimé, nguya na Nzambe eza kotonda kati na bomo ina yo. Molimo na Nzambe azo telemisa yo, azo pesa yo force, azo pesa yo pouvoir, azo pesa yo autorité, pe supériorité, oko atteindre objectif na yo, oko kokisa mission na Nzambe na kati ya libota na yo. Oza na Nzambe, oko suka na nzela te, muta arrêter au thème, nous t'avons faire taire parce que l'esprit de Dieu est en train de diriger ta vie. Moli mon Nzambe, azoton disayo na moment oyo, au nom de Jésus. Merci cher Saint-Esprit. Merci moli mon Nzambe. Merci pour la présence de la carte à la vie na biso. Alléluia Jésus. Seigneur, merci pour la makasi au latisi biso lisusu na moment oyo. Seigneur, merci pour la force et le pouvoir au pesi biso lisusu na moment oyo. Seigneur, merci pour te pesi biso autorité et autorité mon côté à bokonza molili et côté ma contre biso parce que ton esprit est en train de nous donner la force et le pouvoir et l'autorité sur toute puissance démoniaque. Alléluia. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Mais bien aimé, banako pambola Nzambe. Tozo pesa Nzambe merci. Oh Seigneur, merci na nengo zalaki na biso na présence na yo. Yahweh, merci na oyo sali kata ba vie na biso. Tozane loka ko pesa yo te mokonzi na lola. Tozane loka ko futa yo te Nzambe na bomoy. Seigneur, merci na nengo pesi biso makasi. Merci na nengo zui charge contrôle ya ba vie na biso ete munguna ko simba biso te. Seigneur, merci pour te moko na moko to yaki na présence na yo Seigneur Jésus. Na moment oh Seigneur aussi liko décharger biso. Na moment oh Nzambe na lola aussi liko pesa solution na ba problème na biso. Na moment oh Seigneur Jésus aussi liko visiter moko ya moko na kati na biso pe loboko na yo et ko accomplir oh ezalaki ba posa mitema na biso. Pambola mana yo za le maître des temps et des circonstances. Ya to kabi journée na biso na maboko na yo, mabota na biso na maboko na yo, ba projet na biso na maboko na yo, to tambusa manangu ya bonzambe na yo, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Oui, mes bien-aimés dans le Seigneur, vraiment na sengi na yo, kolembate toza toujours ko continuer na présence na Nzambe, na programme na biso toza na yango, il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes. Vraiment, yo on a nous abonner te, na sengi o s'abonner na chaîne na biso, pose ba notification et ba programme nyo son ndenge nzamba zo tambu sa na présence na ye, partagez pe vidéo pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Tokutani à la prochaine. Merci, que Dieu vous bénisse. Bye.